Libolo ya mama na yo niama na cimetière ezo toka libolo ya mama no foko foko libolo ya mama no sans gout niama eh ebongo soki olingi grosse molie nga esali nga nini eh nga na boyi bolingana na grosse molie te kotanga kombo na nga nde na bemission na bino te na grosse molie yo moninga ekipa yo Moto ya pasi mwana mosala heritier eh yo mwana mosala heritier heritier agangelaka bino okomaka kolela heritier amanke nga heritier asali nga bo amanka ko po aza boss bababi okotosa na discipline heritier wata boss boss heritier wata boss boss na ba shali ruberwa wana so ba shali ruberwa ba boss na eh camarade na nga kutu linda batinda okende kosombele ntaba soki kamundele Owangana yango Linda aloba nanga batinda ye mwa bilei na respect kaka tala kaka a beau-frère yango naboyaki akende kosomba eh yo kizengi niama eh yo mutu mwana no nde mutu akendaka chez biso ngai naloba bazongisa mwana yo ngai ngai naloba bazongisa ye ngai naloba bazongisa mwana yo esprit na ngai esimba te kanti mano tolali nga bozongisa so bozongisa te ngai na bino toyokana te Alinga bando bebisa bana tanti Mares. Mwana abanga bato te tama kindoki na ye yango wana abangaka bato te bato nyonso to abangaka bango te ana moto oyo abangaka te yango alinga bomela Fatu libala Fatu azongisa ye Fatu azongisela yango na kozongisa ti imbecile naluka na numero ba Fatu ko na sambuso kuna ebemba mama na yo nyama mwana basundola. Yo okofingama okolapa yo imbecile mapeka epolete tatu mwa forme oluka moto ya ss nyama yango wana apesa forme bana ne baforme ba, ba... tala yo yo na osasa yo nde ya kosasa otie osala crise okufa na katikati ya butu yo na kosasa oyo ya kosasa yo e eh, ta garçon oyo A na ye bien te a bien ata mukie te eh yo ovandi na yo mpo ovandi yango salir ngai na ba tv ngai nde naobanda yo nanu naobanda nanu yoko oregrete vie ntango moto olamusa ngai na bakatikati ya babutu laine eh, namoni tosolola Po banda makambo eleka eh, okangela nga kanda na motema olobisaka ngai te boye na boye nayebisaki yo esimba tomonaka yango ba blague esimba te ngai nayaka na mission mission mpe naponaka yo mpo lokola mwana mosala olekaka na batele nalingaki eyokana donc eyokana ocomprendre eh, eyokana napona ye nde yo mpo mwana mosala olekaka na batele mpo nayebaki ke eleka na batele eleka na ba youtube nde na baka batala yango mokili momba batala mpe mokili momba eh, alalai mikawa lala eh, lala eh. oyoki yango aya oyoki yango ya propre ya bien eh, wana eloko ofingelanga te banda lelo banda lelo ti lobi mpe banda lelo ti lobi wana eloko ofingela nga ata mokie te eh, zalaka mwa reconnaissant nalakisa oke batiaka bain douche na monoko so osisi obrose bakataka bapola masa mapeka kolinga te bapola ekota ekoma ebele esala solo babanda nao na deodorant ya frais ya nini ya rolls après otie oya spray batiaka nao ya spray te mpo epesa solo ya mapeka wana na sengla bien te ntindi nawutaki nazonga sengla bien te wana na kaleso bien te bakaleso kuta etoboka e eh, dadi so na bino afinga yo e na ofinga yo ondima ngo te eh, wana kaleso malonga te kaleso ya combien na ya poto na ngai nasalela yango me naboya kota kaleso mpe naboya otikala bongo na bala kosala yango te lobosombaka tia na batombola na oyo batekelaka bino eutaka bachine eh. Yo ko lata penza jean penza kaleso emonana. Yo mutu wana ba kaleso toboka toboka bongo. Ba kaleso pe en plus ba kaleso pe olata ba kaleso ba dessin anima bana. Ba kaleso ba sokola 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 mingi elemba. Eh yo moni nga banda na yakini na sokolela ata kaleso. Yo mobali opesaka mwasi posa penza olali na mbetu penza olati singlet na kaleso na boxer boxer penza pembe penza ko olati maillot de corps ya pembe yo wana ngo olali penza na mbetu opesa mwasi posa. Eh Bomati pe na mbeto na mwasi, mwasi balateli yo pe mwa boxer ya bien na soutien bien, bovandi pe bobeta masolo. Sia! Mbeto kuta olalela kuta malongo wana ngo te, olala ngambo moko matela.